Wakota to seka lo saco. Lo saco nde makambo e. Biso wanga na ba acheter o. Lo saco. Ya kozwa e. Mama e. Lo saco na bino. Lo saco. Boko tuna ngulu. Lo saco. Tuna ngulu bina bataba age lo saco okomona mwasi na pota komi nga na 24 na 25 ans nzoka zaki akota concert ya Kofi nzambe to seka na biso lo saco grâce boni lo saco grâce na mona yo kala mikolo lo saco nde makambu tanti Lina lo saco mana la bourgeoise de longue jambe lo saco okomona mwasi munene lokola mana la bourgeoise nzoka za na ye mwana mukie to seka boni mwasi ya noko mwasi ya koko yo pene ndo okomisa mbali na nga koko koko jeune boye yesiko esa kesoni nzambe langa nga na olamba mpakasa. Merci ma copine Makanda Mikaela awutaki Angola elinga mpakasa na olamba mpakasa na kovi lo saco ba charme ozolamba nini biso tokosaka te tolamba mpakasa Voilà. Tolamba pakasa na kofi. Lo saco Jani Grace mwasi kitoko. Omona kama mutu mususu kama boye comme les Jani Grace. Nzoka za ka vrai chérie. Mama lo saco muna mutaza na position na To seka na biso ba charme na ndaku. Alobi ten journal ele ko koleka boye te o lo saco na bino ba mina nga nyonso lo saco inga na baby se loko nango yo okende te bozala wana lo saco mana la bourgeoise de longue jambe Babi mikolo et comme ma baba âge. Oh, to fête anniversaire. Ya mythomane, oh 36 ans. Eh! Yé bongo. Yé bongo na 36 ans. Lo saco Bonzong sa lo saco tendeni. Bino bongo nanga. O sepente. Lelo to monde de longi. Jani Grace, lo saco. Babi lo saco nde makambu mikolo yo te. O ngai yo nani. Longola lo saco na pointe to njima yo. Mama lo saco Mama Mama mia Mama mu balo saco na bino. Balo saco, lo saco ba charme za bien makasi. Bino bongo nanga kale. Media Medina. Lo saco.
Au moins, on a fille sous na poto, on a 25 ans, 27 ans. Eh, ma quota concert à Kofi. Na soki na combien na mbula nini? Na ba 79. A quota concert à Kofi. Mais na poto, on a 26 ans. Eh, le sako. Au moins, on a fille à poto, on a tanga na poto. Na sala ba formation na poto. Ba diplôme peut tout monde à la bisote. Nzambe. Pope ça le sako ko. Ah. Lo sako eh. Biso batamine le to koma ba yaya batu nyonso. Poto makambu. Lo sako. Onga na tanga na poto. Eh. Chafouin, la biso pena diplôme na yo pena obeti yango pena caché vendre wana total. Otanga na poto, la biso diplôme na yo. Yo mtotanga na poto. Ah, boniko. Lo sako. Na moneki na j'ai la bouche batie moi si moko asali 36. Amuta 36 za mipiku bongo. Oh, Clarisse Bibinda journaliste Roseka tele kinangai. Lo sako. Ba mona ka mwasi lokola Clarisse Bibinda na mandefu azaka mukolo. Nzoka nda bota mali chocho. Lo sako. Biso bana machombe to koma na biso ka minene après to comme na poto to comme mikolo abatu nyonso. Lo sako. Mukaya pesa mbanda mbote yo yeba. Lo sako ba charme azolamba mpakasa Clarisse. Na lamba mpakasa. Na nkovi. Na lamba mpakasa na nkovi. Merci ma copine Makanda Mikaela mtauta ki Angola. Ayela kingaon. Lo sako na bino Mirador lo sako. Oh ngai na poto nazaki camarade ya mère Malou. Eh, c'est quoi ça mukolo? Pour mère Malou soi-disant oh akolia. Nzambe langa. Lo sako. Na muta koti poto makola koti Grèce, Turquie, Italie, Russie. So comme na poto azaka moi na poto. Na kosi. To seka yango paka sango biloko Afrique pardon badi. Mitador. Lo sako mitador. Pomo na ka mwasa koma kitoko boyeza ka mai na savon ombia. Lo sako. Batuni ngai ba charme. Nenge ni lobela su moi senata mela yombon. Ya ba charme za su na tana te. Ba charme. Nzambe sa ya no la Wana za kika bakanda. Ba bien des fois les malheurs est bon. Lo sako. Balobi internet mbilinga. Nandeni. Lo sako babi Clarisse Bibinda sombi voiture moko. Mama Moko yo pesa mbanda mbote yo yeba. Lo sako Yango mpakasa on dirait ba papier. Mbisi nini Nzambe na ngai Makanda Mikaela mamba lugela ngai. Boye bisanga balamba mpakasa ndeni no. Lo sako balamba mpakasa ndenge nini Boye bisanga pardon. Comme modèle na zo sokola ngo ba salité zo koya. Bon, c'est un autre solo là, non, hein? Ba solo la kaka Ba solo la kaka Bilinga.
Salimanso Sheralingi na yenga tewo Shera komisi nga komelesa Losako Jobala Yom toko tuna ngulu ngaite Losako yom toko tuna ngulu Oyebi toza faire nanani Losako Onga ijo bala Tomona pe bala rangote Balambara kaka Jo bala yom to tuna ngulu ngate Losako Losako Onga i mwana mukie na poto Oh yo mwana mukie na poto Anzambe yo mwana mukie Moza bana mwana ya 20 ans 23 ans oh là là oh là oh là oh là oh là oh là oh là Nandeni Losako Balobia zaka mwana mukie meka sa kota concert à Kofi na 78 Nzambe pardon Naseka na pona ala kanda teo Tati Linda Mikola viva charme Biso Mikolo Losako Libele zoba Balobi Losako libele zoba Emelisi mutamayele na mutajoba Bachaka ka mungu ate Comme pas ça, on va l'emballer, j'arrive pas. Qui peut m'aider oh? Qui peut m'aider oh? Qui peut m'aider? Losako! Balobi soko za mwana muke laksa biso diplôme na yo. Ya maternelle. Bon, il est là, bakanda vert, toi c'est cannabis. Oh là là, oh là, oh là, oh là, oh là. Toi, tu veux quoi là? N'importe quoi. Qu'est-ce que je veux faire? Losako Losako. Deborah Makola, Losako. Deborah Makola eba ba charme wapi. Babi Deborah Makola ngana to tambola. Non, il n'y a pas de thème, ce téléphone, mais j'arrive pas. Hein? Oh là, comment je vais faire? Le sac on va faire et bon, il côté sa téléphone. Et bon, il côté misa. Tiens, non, mais on a solo, on a ba mina ngai, to se cannabis. Le sac ba charme mi ne za rapembe bo brosara ni na brosara kaka na pepsoda manko. Bicarbonate na citron. Ya solo on a ba charme. Le sac au trésor, moi la moulouba. Bon. Bon, ni ba papier oignons. Tout ça. Est-ce que bon, mon nom couleur eza, bozéana. Popino bo ama casse na ba benga ngoni, ba capture d'écran. Check ba bendi mbala moko. Biso maele ngape maele. Bozela. Est-ce que bon, mon a papier en dingue eza santé sanitaire? Il y a pas papier école primaire, ça là, école primaire. Maman n'a ton ya poto, abilo sako, okene na ba certificat na yo. Maman na ke sa ni kuna ya ke poto ki nko na tanga te o. Le sako Chantal Ibola. Yo yeba ki Chantal Ibola wapi? Le sako.
Oh, ya Chantal Libola. Yo bon, on a Chantal Libola. Ngai na lobi boy. Pona ndima ba aja ba nyos ba benga ya ba charme. Ya Chantal Libola. Clarisse Bibi Damosa Mandefu. Ya Clarisse. Bola kisanga. Bomoni o. Bon, na gumba tabo. Eza ya Zaïre. Nga na mwana Zaïre. Na mwana ya nani te. Ya Kabila te. Bomoni. Bakomi. République du Zaïre. Balobi. Département de enseignement. Primaire et secondaire. Région Kinshasa. École primaire Mongafula. Biso tobotami na Mongafula tozaki voisin ya biso tozaki ba voisin ya papa Dokolo. Boyebi Dokolo. Ba Dokolo ba moleka nzolama biso tozaki ba voisin. Biso tosakani na bana papa Dokolo. Soki bazaka pe na poto, soki boyeba ba charme, boyebi ngai. Biso yo ba camarade bana papa Dokolo. Azaki na mbongo. Papa Dokolo na ba moleka nzolama ba wivini wana. Biso to kota. Biso ki pe sengi pe to lia pa na bango to lie bango pe soki sengi bazaki pa na biso biloke beli. To lie na bango. Losako. Ekomi nde boye. Siko awa, ezak balobi primaire et secondaire. École primaire de Mongafula Kimbondo. Madame na loba, oza mwana vrai Kinshasa yebi. Natangi na école catholique. Bon. Oh, kombo na ngai. Oh, ezak classe première année B. Zela, année scolaire. Siko bomoni a. Le sako, kozala mutamunene comme si biso mbayaya. Date de naissance nangeza a. Mais avant ngana la kisa, po a bakosa date te, po ngaba nazaki nanga mwana mukie. Na okende na école ba simbinga na liboko, ba ke ba tikingai na retour ba ye ba zwinga. Po a kutu moyen kosa kombo ezate, moyen kutu date de naissance exacte. Donc il y a vrai date nango. Ba diplôme nanga ba certificat nango. Ba benga ngoni na kinyo. Ba certificat, oui. Ben oui. Yango. Nyonso naza ngo mama yanga tjelanga nazaki étonné na mona ngo tjelanga ngo nyonso. Bozo mona nga atangi na ba monga fula. Zela na bomba boye. Na bomba nde ninyo. Na bombi boy. Bomoni parti wana monga fula. Eza ya nini nanga ya 5e primaire nangai. Fait à Kinshasa le 2 nanani nanana 1900. Le sako. Ngai siko batu babenga batu ya Frida. Ya ba charme. Na lingi soute mutabenga nga. Bo benga nga kata ba charme, c'est tout. Donc batu ko benga nga ba yaya ba leki na nga propre nes ba fati bibinda, ba bibinda. Donc famille bibinda nyonso. Wande bazo tourser parce que là c'est ma famille. Donc voilà, ba on est ba yeto yebani. Mais ba boti kali please. Bo benga nga ba charme, ya ba charme te. Parce que komi biso to bota même so ba li chocho. Si on to koli, allez, to komi minene, to komi ba yaya batu nyonso. Comment ça? Comment ça? O benganga ba serre. Loris soki Loris non ba nani na bino kuna balinga kutu ba serre te menga bo benganga serre na ndeni. Pona munene, pona ndima ba age na bino, kuku mayaya, oui yaya. Bola tsanga ba diplôme na bino na ba certificat na bino. Ba ni na bino. Tanes oyo. Bomonia. Certificat de études primaires.
Bomoni certificat études primaires. Awa peneza na vrai combo nanga date de naissance nanga makambu nyonso ezali awa. Ngasa na monika 3 ou 4 personnes ba benga batu ba yaya. Ba l'équipe ba laksinga ba biloko ba école primaire boye. Ala kispe na âge na e pour âge à 26 ans na 27 ans. 80 kutu bana 80 kutu boyo kana kasusu bozala kalisusu te. Lo sako ma belle, lo sako fifi landa, lo sako. Ah, biso to lo bela makamba ba âge parce que trop c'est trop. Lo sako. Grâce Maria. Tenaza suka te yaya. École primaire. Pour avoir une école primaire, nazaki msusu na ba âge morom par exemple, n'est-ce pas, nazaki moins de 12 ans. Ah ouais, moins de 12 ans. Donc, date de naissance n'a vrai zali na ba caché n'est par exemple ba beti 1900. Pour ça ba na 1900. Biso nyonso. Sikoyo, et là siko 1982, 1980, 1981, 1984, 1900 ce qui combien ezali nyonso awa. Siko ngai wako benga ngai ya ba charme na ngotuno ka mama la kisa ngai ya primaire, école primaire. École, donc nous avons surpris maman dans la chaîne on a tourné maman pourquoi tout ça? Oh maman kasoke poto te maman zali na bunga na tanga awa maman ngam na comme na esprit ba mbongo maman on peut juste poto ne na ba âge na ki poto et comme on a sali vantar na seki bon ne bita maman na temps na te ya sou poto c'est beba bisto ke oluka est-ce que makam na on ba bo mona n'est-ce pas? Oh, les années, il y a 3e. Bozo mona, Babylon, on y a sa kala. Oh, je m'en ai ça, bon, on a affiché pour battre ma écran, battre ma case. Bozo mona, oh, n'y a un show, n'a joué en web, n'a joué en valise, n'a. Il faut moutou, oh, la robin, n'a. Y'a ba charme, la qui s'en a une école primaire. Pour voir les ans combo. Eza na kombo eza na makambu nyonso na kati. Date ya solo, date de naissance na ya solo eza wana. Po biso tokoma bana ya ba 78, tokoma bana ba 79, tokoma bana ba 80, tokoma bana soki ya ba combien munene lo sako na bisi bino bana machombe soki ba koli ba koma minene ka lo kwa biso ba frida ba. Nzambe na ngai ne so ezanino certificat d'études primaires nyonso tu yango oyo. Ba école primaire na ba école primaire yango mamna lo ba bola ki sa ba papier oyo ba papier oyo. Ba papier déjà très important. Yango no to yeba ba date de naissance na bino na ba âge na bino wana lobi ya azana 27 ans. Azana 26 ans te. Yo mwana ya 25 ans. On m'a dit podium na Kofi na wera na Fali. Fali kutute. Wera, Kofi, na ba Madilu, na ba Chantal Bola Rosegate, pardon. Popote comment traumatiser, pardon. Ngai ba ba benga nga yaya kaka famille Bibinda parce que là c'est mes sœurs. Wana famille na nga. Ba les restes to yeba na Facebook, ba benga nga ta ba charme na ondima. Ba benga nga ta kanga parce que toute la famille kanga na kondima. Mais ba ya ba charme na lingite, ya Frida na lingi kutute. Pour ce qu'on bengi nga bongo, tinde na messenger na yo ba certificat na yo école primaire. Ba certificat lo ça qu'on a yo Chantal Bola coupe na onde kitoko makaz. Chantal Bola coupe kitoko. Nesko eza nini? Eza ya classe nini yako? Ya solo Chantal, faut to memela bango boye. Ba benga oh ya Chantal Bola, oh ya Clarisse Bibinda, oh ya Fati Bibinda, oh ya Bachar Metin, oh Serre Bachar Mezelana. Nambeni Serre Bachar me. Lucie azaza kutalinga ba benge Serre oh. Yo abenga nga Serre pour la munene na maboko. Ba maboko oh boto vanda ki peme na bata maboko minene ale yango mupepe wana ezwa ki biso. Le sako to yeki ba misuso 36 ans. Oh bito to na 36 ans te. Yo de ozoke na ba 50. Njoto na muninga no kuno oasis. Ba papier fona bomba on parce que ça va souvenir. Je vais montrer ça à mes enfants. Ça là.
Regardez votre maman. En plus, un an, j'ai point belé, 60. 60. Car on aime nos joie 59. Le sac on a bino na lingi bino mingi. On le lamba. Na lamba mpaka sa na kovi. Nga tiki bino na yaki ka kolobela makamba ba âge. Botika ba âge, botika obenga bat ba yaya. Quand tu connais pas personne, arrêtez d'appeler yaya. Non. Nesi siko mwana biso na Fati Bibinda, leki a Clarisse Bibinda mère double wana siko nenga za na eba santé na ebo munene na ebo. Donc na moni pe bo benge yaya. Bien siko nde bo mona ka ye nenga za bo mama bo imaginer Clarisse Bibinda aza mukolomba moko. Bino bongo. Ya jani konsekate jani grade to lingi de ba diplôme. République démocratique du Congo. Ministère d'éducation nationale. Waouh. Au Calais. Combo nanga penza. Pardon, la date de naissance. Nyon se zalia. Bino bongo. Oh ya. Ngana o lakisation na moni ta 3 personnes. Bo lakisi nga penza boye. Bo chango penza boye. Yango yo voilà. Wana nesi ma ona ndi ba âge. Bino bana miki me boye bi makamba mbetu. Bino bana miki boye bi ba misizo. Bino bana miki boye bi kofole mi bali. Bino bana miki alelo. Donc on so yebi ba musicien nga ko tena boye. Ba musicien musu ya Congo na e bana nga bangote. Ndene likuta mabete na nenge pa na vrai dire. Ba musicien si promotion ya ba lusoki papa Lutumba Simaro. Promotion na bango so dona. Nebi na nga bangote. Wana pa na nenga mabete Dieu me voit vraiment. Nebi promotion na te ya ba papa Lutumba Simaro. Nebi promotion na te. Biso promotion na biso ezali. Moni ba wera so ntango bazo banda sika. Wana siko biso to komeye ba ba wera to debi mo bana miki e mena ebi na yo ka o wera après ton te yo ko kola bien siko to yo ba siko yo wenge BCBG ba wera wa mais o siko pardon en plus wenge BCBG on siko na tanga la bino ba nyesu da kati kuna na yebi na nga ba ngote siko yo ale na e poto na munene na nga na maboko na nga minene boye komyo ya ba charme. Arrêtez ya benga nga ya ba charme. Arrêtez s'il vous plaît. Lo sako arrêtez. Lo sako basi ya sango Lo sako bo kantate basi so tu ya sango soki ba che fin bo kanisate soki ba ju fin nyoso tu ya kitoko ba che na basi ya sango nde oza kitoko non ya Chantal ibola ya Chantal ngapela no bengo ya Chantal kolinga ngote ma chérie ma copine non kolinga ngote ya Chantal bola kolinga te ba benga yo bolaskin na ba kombo ya biso ya ba internet bolaskin mama paradis ndima yango mais on se ba bengo ya Chantal kondima na mama mwana te ya Chantal na ndeni ozo benga mutu ya Chantal mais yo moko za bana chez 3 chez 4 pe ya ba 19 ans ya ba 18 ans oh mais arrêtons mukoni yo botaki on a mwana ya 20 ans donc ce que so na mwana 20 ans siko donc nangai siko na otala déjà peso de checker à 20 ans au moins na zanango na 20 ans on na uchi kolekisa na ndambo na zanango to na zanango mukolo ya mwana et suis ça mutu pardon botika obenga ba yaya ngai na lingi mutu obenga ngai ya ba charme ala sanga ba diplôme na ebo ba certificat ya tant to zaki bana miki ba oyo nyonso oyo eza ba certificat ya école primaire faut l'accent pena certificat non ya école primaire penza boy certificat ya école primaire pour ande ma sole la liawa na combo na date de naissance na ba année nyonso eza oyo ça la école donc tant d'autres peut-être nes avoir déjà ba commis ba tie caché fait à 1900
donc d'ailleurs sinon de bon mon aboy maman boy ba que date na ya vrai ah na 1900 donc ah bah tiens par exemple caché il y a 1900 par exemple 84 c'est quand moi il y a 80 quelques 80 boy c'est ça ce que tout le monde a dit bon là qui ça bon là ça biso ba oh te avant to ya ba poto makamto tika na kino ba chaka misapi boy ba benga ngoni boy edenga na pour avant na poto to tika système ya élection ba benga on carte de nino o ba o te o bo sa ni fait carte de nino wana te wana da to call to comme papa ka o ko ki ba tunyo comme non na o kombo na nga bolasque ce qui nani ah d'accord date de naissance o ko si ya lokuta wana te faut oh on déjà pas preuve à l'appui est-ce que bon moi ba papier ou non bota papier na ona yaki pa mama chela nga bo mo ndenge za okata na kata ne bo mo ndenge za okata na kata donc c'est que ça eza ba papier moko ya kala donc eza ba biloko na classe ya kala juka na fouiller ka ba papier ka po ba papier lekebe na mutuka bino boyebi ka biso ba rendez-vous ucho leka lekebele na mo la liboke ba papier mo ba papier kala e ucho na tala boba oh kanga kombo na nga penza nga o ba certificat na nga ba nini na bengi mama no bi oui ma chérie mama nga na tshela kayo nga mama siko tshiki on est tension nini o tene tension msusu OK continuer ba classe kuna mama nga poto ya retard bona ke continuer ba classe à sens mama yo makam no lo bana donc bo tshika benga ba yaya po msusu to za na msusu mikolo na bino te ou bien yo za no kutu mukolo na nga lo komisi nga yaya po zo mona ba charme munene ay na komi yaya non pour votre information na moi la série 8 donc ce que série 8 wana sikoyo banda siko par exemple 80 kitati na c'est na moi la série 7 té voilà arrêtons hein donc bon mona que toza msoka presque ba donc toza ba camarades na ba bino venga ba to ya ba charme oh ya JDT mamumuluba oh ya Chimène oh ya Asha Pasha Asha lo sako kolinga kate mutabenga yo yaya oh ya Yolande mania kumolelo ya Yolande kolinga te o tanga pe na bengo ya Yolande bon ko benga yaya eza peu différent hein? Même si vous avez un acide de respect. Mais il y a respect, ça va les shooter. Pour biso et comme ils sont dans le yaya, c'est quand même yaya. Il respect na ligne na ngate, nga ligne bobenga nga bachar mais c'est tout. Oh. Tanes awa. Awa chiko. Ah to comme moi teti na classe hein. Babi qui rouge et belé. Bon mon hein. Moi teti, moi bouzo ba. Bon mon babi qui rouge. Est-ce que bon la papier on n'est bête à la phase et ninge la ça ba papier kala donc on ba certificat nga ya école primaire maman nga tshela kanga yango donc awande na kola ki sa mun kolo bola nga biloko oyo vrai combo na auto moni na âge na yo wana nde to yeba ke no atenga za mukolo na mais l'état que na moni yango te mutabenga nga ya te j'espère que non boyo kinga bon attendeur sali hein voilà a bon attendeur sali exacte que bon la ça biso ba biloko ya ba 2008 7 6 non faut la ça biso pena ya école primaire pourtant non ba école primaire c'est que to zaki bana mikie voilà biloko école primaire ba biloko boy ba cacher o ya Zairo ba cacher o ba ya Zairo bo mona oyo bo mona école primaire République du Zaïre ministère de l'éducation. Voilà, qui chasse sa certificat. Bonjour mon hein? Ezabongo Hélène Vunzi, lo sako Dominique Don, viens en aïe, lo sako, soro moni ba charme bimisi boy, trop c'est trop. Yaye leki ming na ba messenger, oh ya ba charme nandeni. Oh benga nga ya ba charme nandeni. Mutu musu sobo ne, ba cheye kuno anniversaire na e, oh 35 ans, nandeni 35 ans. Yo muta 35 ans tout minene bon mi shuni mi pi 35 ans. Bon, to robo bon na on dit ma pe na robo ye. Msoupe za ngoka kolia matamba. Yanga za na 36 ans peut-être. Bon, to jijape agité hein. Mais pendant dit ma 35 ans on a bien 36 ans na yela nga babiloko. So yelinga babiloko yo,
tomoni âge pas mutu nyonso aza na babiloko na olakisa bino bacertificat Yolande Molelo yo oza yango te certificat ya école primaire babulletin école primaire presque tout le monde aza nango soko aza na poto oza nango te tinda kuna ba WhatsApp ekoma na bavideo ezali bakangeli yo photo batindeli yo letembe esili na internet olakisi Viens Dominique donc omi kieke ba charme oyebi te soki oza mwasi ya kilo na ebele ya banzoto oza nango yango ba monaka yo mbinga nde oza mokolo ya yango nalingi lisu te Viens Dominique donc oh ya Yolande ben oui oh ya Yolande kolinga ngote ngai désormais ya ba charme na lingi shoote na lingi di shoote Florence lo sako joli lo sako e biso amamba âge to boyi na poto pona zota la promotion na biso mutu moko ta ozazo ndima keno mwana 80 basaka ni shoote ka 84 86 82 81 Siko bana mo siko ya ba 82 wana ba 84 wana me mema na masola mibali olapiti bien azwa mobali na yo oleli ba ujana penza biso siko ba mikolo miso mama mibali to yebite donc désormais ya ba charme tout ba charme bon merci maman na ngai obiki singa na biloko po biloko onde masole la alia nde eza mpenza na ba vrai combo na ba âge ya solo ye kutu boye te donc voilà nga asali école primaire na nga na Mongafula Kimbondo tozalaki voisin ya badokolo papa dokolo na ba Wivine Moleka biso toza ba voisin totala na boye ba Wivine Moleka ba dokolo papa dokolo kuta tala nemsi na ba cheval na ebo ba era boye so mo ebimisi ba cheval ne 3 4 ba olia libanda ba olesa bango sisi ba papa dokolo wana biso ba voisine na bango na ba Wivine Moleka toke de classe totangi na bango ba école moko école primaire voilà maman lo ba za vraiment na kina bien na tiki bino Yolande lo sako Frida na lingi lisusu te okumisaka na internet nga mwana mukie na internet mwana mukie ezate mutu nyonso aza mukolo parce que oza mwana mukie même ozo finga ya mama na yo ya tata na yo yaya oh yaya nini yo zuki mukolo na bombi na sama peka ozuki mukolo na bombi na sama peka lozo finga muninga kena yo koko oyo yo mama kulutu oyo bino bongo yakande na ba certificat boye ba certificat nde yango makam certificat ya école primaire ya humanité secondaire boya nango ya maternelle maternelle biso to na katona benga gardienne nyonso to ezali awa boya nango po yango nde masolo yango nde makampo tango za po mutu mongo to tanga zaki na école primaire bien na gardienne tango ba oke komiso pa mama abina simi na liboko yo te mutu opesa âge na yo na date de naissance na yo zaki mama mutabanda koloba bien papa alors poto ndima na internet boya bana mike boya na ba certificat oyo boya na ba certificat maternel ba bulletin na bino ya école primaire humanité de mes primaire po yango nde makam sima yango to ndimi boza bana mike soki ka boye yashi eza makambo ya shimen kolinga biloko na te ya shimen kolinga koma yaya te biso so bana 1900 lo sako biso so bana 1900 lo sako ya ba charme na ndeni pona liboko te ya ba charme pas ni mwana mukie ongo komsa mukolo ndeni nasi boyo kinga biso to lamba pakasa na kovia na si to sololi na linga bino mingi ba mina nga bo mitungisa mami mingi te
ce qu'on a tout na internet oh nyo sa ibi kaza na papier kenda musala te faut pas kenda misala ya ngonde makam na tiki bino na sololi elo sako Isabelle na sololi penza ya solo mwana mama na ngai non trop c'est trop Isabelle trop c'est trop bakomi ka na internet nga mwana mukie otuna kingani mama ko tuna ezate bonga peso na lobi botuna Clarisse botuna mutu boye emsu mutu ana okotela yo yaka nde na ba diplôme ya gardienne maternelle otona benga ma gardienne maternelle diplôme ba certificat na osali école primaire deuxième primaire troisième po yango eza tina sixième yango eza tina sixième primaire kaka humanité te soki bobenga soki secondaire primaire oye nango ebandi na maternelle gardienne olakisi biso penza boye yangoyo tomoni penza keno Yolande Maniaku mwana 1900 soki combien wana tondimi age nga sikonda kolakisa na boye te ngai fona mwana na bato bakumisaka bango baleki bino baleki bobanda nanu po tokota doute na ba age na bino doute eza makasi na ba age na bino na ba age nga pe na doute po yo mwana 26 ans oza na mwana déjà ya yo mwana 25 oza deja na mwana 20 ans bien 22 ans na ndeni yo siko mwana ya 27 ans 26 ans 25 ans omata podium na kofi na ndeni osimbi pes God te pardon na ndima age wana te donc mpo na ndima age wana certificat nde makambo certificat nde makambo babulletin nde makambo ya école primaire yango nde makambo ngama merci mama nanga mama Caro merci po biso tokota monde d'internet oyo ekoma ba monde ya otie fond quoi si Yolande Maniaku alobi nga kutu soki mutu alobi ya Yolande nga pe na komi oleki olobi ni Yolande alobi nga kutu soki mutu alobi ya Yolande nga pe na komi oleki na nga na ndeni ni kolinga mote Yolande bomi nga pardon Frida oza na raison tokende musala ben oui faut kenda musala ya bwa mikandati mukande za ke musala ba distraction papa mbato boyi nga naza na mangwele nanga Yolande chiko sexanga oza mangwele mais c'est bien siko ba misusu kutu mangwele ko malikamba tatouage ne makam ya tatu apolisa tatouage njoka zobomba mangwele akoma ya tatu nini obomi mangwele après comme on a 36 ans ou bien 40 ans ozo nanger déjà na 50 année prochaine 50 si on moni muta polisa liboko na ba tatouage abombi mangwele bon mangwele suka na bana ya série 7 et bana série 7 oui mangwele suka na bana série 7 ah oui bana série 8 bazana mangwele te so moni discussion e yindi makasi ote bana ya série 8 mususu bazaki mangwele eza lokuta mangwele e suka na bana ya série 7 nyonso bazana mangwele donc ba 71 71 ba 60 donc to ba 71 mata mangwele bana ya série 8 80 na se bazaka na mangwele te na Congo kuna ote ngai naza mwana ya 80 naza mwana ya série 9 biso na Angola sikoyo babetaka okomi kobeta munoko so oza na lingwele se oza mwana 79 donc yebaka déjà ozonanger déjà na ba 40 na ba 40 na oui 40 quelque ah ben voilà ah oui batu mususu toyebani na biso kaka bome bakati mususu toyebani na biso kutu te mais ntango akofingo na internet ondire na badossier bakenda koluka afaki koluka mutu boko ayapesi yo bainformation lokuta oye nango bacharme kundi nzambe yanga
pardon. Bino bongo na ba âge. Nga na yebisa bana na nga naza na double vie ya poto 81 ya kina na ndeni yo po yebisa bana bongo traumatisé bana tika bana ba vanda pardon. Lo saco est grave. La belle, lo saco. Ah, biso makamu ya ba âge. Esther Angelos, lo saco yo za na âge ni. Esther, ko benga ya te, benga ba charme. Ah, to lingisu maka ba ya te. Lo saco Angelos. Moi bata Chantal Bola. Ah, dégage, muta tumboli ngaza na ete o. Ezaka sikola, na tellement na za so e mo pe na vendre le comme les ater. Na kota même sous ba messenger ba baotini na ba messenger na moni 3 ou 4 personnes. Musu, nest justice prospère abenga mère Bacham. Oh sœur, ah justice. Justice prospère yo bongo nga, benga Bacharme. Nathalie babaninga ya Bacharme. Mutu mususa komera ya Bacharme. Ozomona te makamna otindelo. Pardon. Nenga zara akota ana musala. Ko benga nga ya Bacharme te benga nga Bacharme. Soko lingo benga nga ya Bacharme, memela biso ba certificat. Certificat na ba nini? Certificat na ba ninyo ba nini? Na ba bulletin école primaire. Nga linga ka école primaire. Na lingi ya likolo te école primaire boye. N'est-ce au certificat na nga ya nini ya maternelle. Kwa certificat on a joa ki na matela ki ninyo. Oyo ta on a bandi nini sika. École primaire sika papier oyo yango. Yango ezawa. Wapi ya maternelle, certificat na nga maternelle. Nga sikoyo, mukona ko afficher penda boye. Bomoni, wana 3 leki o babenga batu bayaya. Alaki balakisi, ba afficher penda boye. Ah, après nga pe na yepe bomoni yanga pe watu teyebani ba âge. Mais l'état que leki moka lakisi na nte. Bobenga nga yaya te. Pardon, please. J'espère na tiki bino hein. Oh, ya yo play. Ya yo play kondi mama kambwana te. Ba mikuli. Toka bango ba age moko. Batika makambwana. Yo so benga ba ya njoko sala na ba vikuna ba Kishasa na ba Ngola na ba Luanda na ba soki ba wapi soki na ba Bukavu kuna soki na ba wapi osala ba vi. Oye poto moni ba charme za na munene yo benga nga ya na ndeni. Na lobika na za mwana série 8 kita. Donc, on a la série 8 de madon te. Série 8. Donc, voilà. Mon kono, mon a siko bo la kisinga boye. Après, on a pen attendi, on a pen nyanso boye, bo moni. Ah oui. Toba bano ke na bino ka boye. Ya ba charme, te. Ba charme. Oui, des gaz. DG, ya solo penza. Faut boye. Pas parce que bat comme ko wanga na âge. Imagine toi, yaya. Non, na mona te film mon internet alo baki nga na ma 80. Non, na mona ba monte. Bazalaka na ba 81, bazalaka na ba 82, bazalaka na ba 84, bazalaka na ba 80. Ce qui combien? Oh. Donc comme moi la 80 zo beta déjà ba 37, 38. Donc bazo mona we belé. Allez. Tika nga 35 ans tout na ba kokisa te. Mais il y a des gens qui ne sont pas dans la maternité. Il y a des gens qui ne sont pas dans la maternité. Il y a des gens qui ne sont pas heureux. Il y a des gens qui ne sont pas pardon. Non, stop. To benga na ba combo sopira lo saco. Oh Sarah, lo saco. Dégage DG, lo saco. Oh makamute ke oya sopira, oya Yolande yo play. Non. Oya Chimène. Oya Chantal Ibola. Boninga. Biloko
wana bobo yango penza donc boboya. Oh, trop c'est trop na ba âge. Pourquoi bolingo oza mwana muke me tala tato tambola kanena nzela tala mobali na yo. Oza mwana muke me tala babimisa mwana na yo awa. On dirait papa leki na biso na ndeni. Oza mwana muke me à l'époque. Okota ba concert à Kofi. Ya wera. Yaba ninyo ya babenga ngoninyo babenga ngoni wenge BCBG oyebi batu nyos bazala kuna na 4 ba identité na bango oyebi na ba âge na bango na bandako na bango mais yo mwana mukie mais biso ba mikolo tant yo zo ke kota concert wana ya ba Kofi biso kutu ba mikolo to la na ndaku biso ba mikolo to okay na biso classe c'est ça mais to ye na poto allez komi o biso bata minene bo ko biso nga botama nga lichocho nga lichombe nga na kola mukie na botama penda soso kutu munene mukie na koli na couveuse mais tant kana kokisi ba âge moko penda boye mais na komi tala munene yango moni biso munene so mo ayebi papa na biso amulai munene mama nga za ki mo taille moyenne mukuse te mulai te mais tala nzoto bokokola kaka adivida salitai mais so tali ba tantine nanga baza tala mi c'est normal to za minene boye souvent to ko minene ale o ya ba charme na ndeni mutabenga ngasu ya ba charme te na si to yokani o bokoti sima o ani ko bandela video abandela video atala makamto lobi kuna na kati nga ina lamba na lamba pakasa to yokani Mireille Mikalo Sako Mireille Kipa Losako nde makambu tanti lindo nde makambu te abiba charme Losako libere zoba Melisi Koto eyepe Melisi Koto atikeli nga voice bon atonga le lalobi ba charme Losako moko yo pesa mbanda mbote yo yeba Losako le bela ba âge. To le bela ba âge. Bino bongo na ba âge. Bolinga oza bana mikie. Mwana mukia yebi makambo ya kafi nyonso. Pardon. Mwana mukia yebi makambo ya mibali. Mwana mukia yebi donc kene soka ju mobali na komatisa yeboye na kozongisa yeboye. Mwana mukia yebi ne ba bimisaka libela zo pesa mwana mukia yebi kokota na sa couverture na malilio. Allez, ato sa mama minene na sa couverture mwana mukia. Botika buzoba wana bana mikie. Boniko. Balabaka Losako yaya. Maemba boni. Wa tiki na ngabino to ngaka kaya. To seka. To mona na mwandambu. To beteli sete na makamba ba âge. Donc voilà. Soko moni muta polisi liboko na tatouage. A epesi yo âge na yo na zaka mwana 82 kondima na ote. Loba na yeka yo na âge na yo kotuna ngulu yo moko miyebi âge na yo. Ah oui. Soko moni mutu abandi ba tatouage ba étoile banda awa. Aye shikwa polisi. Après comme ya tatu. 50 zobeta he karate. Anga ya kosa biso na tatouage. Bino bongo la sako mamuluba biso ba âge. Bien Judith mamuluba. Linga ba benga o Judith mamuluba. Ko linga ba benga ya Judith te. O ya Judith nandeni. Nandeni ni ya Judith. Nandeni. Ba benga Judith mamu. Maman Linko la sa donc maman mais na signe respect oui maman mais abino de apoto pende comme collègue ko benga mutu maman mais ne singa justice prospère benga ngaka mère so ya musu to kati na bi abenga mère na ndenge ya respect ou bien na ndenge ya ema benga nga mère ema benga nga sœur. Justice prospère au traumatisant benga kaba charme
Losako lo. Laruna, okenda pi moseka, losako yaya. Moseka, lingaka ba bengo moseka, ko lingaka ya moseka te pardon. Bana mabe. Toza biso ba camarade, to beta ki nzango, to beta ki ba kede, mais sikoyo ba commune différent. To epoto ya ba charme. Non. Na linya on soute, oh ya ba charme. Benga ba charme. Ya ba charme boy. Bon, natiki bino tinazong sana ba certificat na ngai. Merci maman na ya poto achela na ba certificat na ba Zeno, nenga na kata video mais na yo karana o Judith azolo banano. Judith akomi maboko na ye na elongi kwanga ezofunda. Si. Sarah Mapamboli, merci beaucoup. Kasite, na kitoko na pchona minene toko. Justice prospère à Koti. Justice prospère. Attends, le makambo ba âge. Justice prospère na tongi yo muta benga ote na privé yo comme oba charma tonga kyo. Zanga mona ebisa yo. Na biboye, c'est justice prospère a benga mère, obenga sœur et traumatisanga. A benga na nini ya respect tondeni. Muta yebiso te ke ona na tonga kiwe. Donc mamuluba, le to memel bango ba diplôme na ba certificat. Ba certificat école primaire. Certificat na ba bulletin école primaire yango. Donc ngai ba charme. Donc nazara mwana ya série 8. Siko na série 8 na nga bino siko boningo benga nga na justice prospère benga nga mère, sœur. Na linya on lui soute justice prospère. Benga nga ba charme. Mukolo siko bano ya mikeni surtout bo benga ba yaya bo laksa ba diplôme na bino na ba certificat na bino boye, ba bulletin na bino école primaire bo lakisi boye. Ale ba charme pe aye alakisi aye pe boye boboni. Apoto oye bana ba âge. Tane singa o certificat na nga ya maternelle, ton na bande maternelle. Autant na bandi école primaire nanga certificat nanga ngodo naza mwana ya Zaire ya era Mobutu. Oui, c'est pas dit que naza mwana era Mobutu ne naza mukolo non. Pour Mobutu sali 32 ans de pouvoir, donc na katia 30 bon limbi ça appelle ba appelle yango moni Judith mamulu banga na bimisi ba certificat na ba bulletin nanga école primaire yango na lakisi. Donc moi na Congo nyonso tout moi na Zaire nyonso atanga école primaire atanga maternelle azana biloko nga na zango yango ndeza ba vrai âge na biso eza a bon la sa biso ya on atanga na poto te yango po na poto awa nesi biso to koma famille maboke na ndeni mobana ngake obora ngunda na e a changer na e kombo. C'est ça. Wana to ndimate oyo nde makambu oyo soki ba parents na bino batindela bino ngote boye bisa papa bien mama bien nana luka akangeli yo ba photo atindelo na WhatsApp bien na imo ale tango yo zo sona na internet nazaka mwana mukie wapi lingwele ko swana na okutu mingi te laksaka boye bomoni ba koma penza République du Zaïre. Bakomi République du Zaïre, Kinshasa. Après ce que tu as c'est ça, tu remontes à âge. Wande ton dimi, Judith na suki wana, là on a ekolo ba yangwana. D'accord? Mutabenga ko ya justice te. Judith te, oh ya ba charme. Bobenga ngaka ba charme. Po makamba ba yaya. Non. Bokomi nga mwana mukie 27 ans, 28 ans. 30 ans, beaucoup raté. 35 ans, beaucoup lignard, beaucoup te. 35 ans, boboyi. Tu me connais beaucoup ça, 35 ans. Ah oui. Le côté ton da bango yaya. Oh, bison soza, bison njoto na njoto. Bon, ya robota kuna kolo ba ngate parce que bana mususu na kina kobota nepe na âge 9 ans, 10 ans, 11 ans. Boti na e. Ah oui, mais ils occupent trop
très tôt. 12 ans, 13 ans, très tôt. Non. Mais, na ba âge bozo pe c'est 27 ans, ou comme la moi na 20 ans, bien 19 ans, alors ben nga ya ba charme na linya honte. Bon na tiki bino, to ça bien, na kibonzambe, nzamba pambola bino, biso mikolo to landa kaka lo sako. Mukolo pesa mbanda mbote yo yeba. Lo sako. Libele zoba. Emelisi ministre, Emelisi pe député. Lo sako. Mukoyo li anda kambanda yo yeba. Ah. Justice. Justice a commis. Ben moi j'ai 38 ans. Ah d'accord. Waouh, bravo. Justice, 38 ans. Bon, 38 ans c'est beaucoup, mais c'est pas beaucoup. Tu as encore plein de vie sur toi. Osa pendant ma vie est belée. Donc osa nous trop jeune justice prospère. Mais ce que date tu es à 38 ans là, on est le bio. Mais il y a la biso certificat ou bien ba diplôme ou bien ba nini. Oh tozo le baba bulletin. On est dans 38 ans na yo justice prospère. Ce qu'on y a dans votre nom, 38 ans, parce que tout le monde a le âge boy. Moi j'ai 27 ans. On est à lobby justice. Il y a la biso ba certificat boy. Hein justice. On est ton dimi, d'accord? Non, il n'y a pas M d'heure. Non, justice. Quand c'est caté, ça bon. Biso to boy ba mythomane internet, oh le kuta, oh 38 ans. Justice, yo 38 ans, oui, c'est vrai, 38 ans, yo m'to lobby. Mais il y a la bisonne singa, on a certificat en attendant côté école primaire. Et c'est bilan na eli bino za yakala. Botaka papier ou ta chiki chasse. Papier za ki boy. Na ba dossier non. Boy. Donc na nako luka ba papier na yo mona. Oh bilan ni maman ta tchela nga. Donc justice prospère so ye pa na papier penya ba beti boye. Ok, Biba mais voilà ta vie. Ah, waouh, justice prospère à 38 ans. Mais 38 ans, ceux qui sont à 38 ans, c'est pas grave. C'est pas grave. Dans un moment, on a moutou, tous appelés yaya moutou, tous appelés qui a moutou. Donc, bichonne sur la candémon justice. Donc, y a la biso, Babylone qu'on a open l'école primaire en Nandimi. Hein, justice. Si on y a dans 38 ans, ba charme en Ndima, na été. Mais ngai ndeka na mukuse bobenga ngaka ba charme zate ke bobenga nga ya ba charme non na ningi ya ba charme lisusu te le sac Judith Mamou Judith ya komini il faut pena la kisabiso ane lo sako kasi wana alobat nesingai pour année on a tout le monde sa papier na année ils ont funda directement que non oh yaza par exemple les singa awa oh yaza ni nanga ba komi pour na papier oh ba recommande na année na makamnyon so ozomona c'est ça donc moi muta ko sezate bon mona ninge za okanga mata ta ninge za okanga ozomona donc eza biloko ya kishasa e ya tipoto donc awa kutu ndema solo na ngamu delali ya eloko okosa awa ezate donc mutu tanga lobi nesi justice a bien dans la 38 ans ben oui wana eza ina 38 ans na ye mais ala sabso ba certificat na ba bulletin na ye école primaire wana na ondima age ya justice prospère ceux qui n'ont pas de certificat, ba diplôme, ba bulletin, ba 38 ans justice prospère. Donc voilà. Et là, on a le belaka ya wana. Donc to benga na biso ba yayate, muta benga muninga yayate. Oh ya ba charme, nga kuna ningi ya ba charme te. Non. Parce que ozo benga nga msusu ya ba charme, nga msusu nga yo nga sa nga leki no comme ça nga yaya. Nandeni. Lucia zaza kuta boya yaya. Oh wana msusu yi mama wana soki nani comme ne kuna mama wana comme ne kuna mama a commis ok je vais te ramener à notre prochaine émission
Oui, justice prospère. Bon, c'est ma première fois que on appelle Moutou na internet, bien na Facebook, anti-ma âge à 38 ans. Parce que c'est rare, hein, justice prospère. Et bien, les balinga à 38 ans, on a tout. Parce que si on peut déjà 38 ans, donc c'est que aux amours à 80. C'est ça, non, justice. Hein? Si on a 38 ans, donc c'est qu'on a 80. Pour 80, ça va 37, 38. J'espère que c'est ça. Il y a un abysse. Moi, je ne suis pas une mythomane. Ah oui, justice. Il y a âge tolingi, il y a âge tolingi, ma diplôme, ma certificat. Voilà, on dit, nga c'est à 3 ou 4 personnes. On va bien il y a ba charme, ou bien ba leki, ba gang en internet, ba benga ba koko, bien ba maman kouloud. Ba la kisi biso bowe. Si ma onde ngai na ndimi. So ka ya munoko na ndima nga te justice. Nga atiki biso na lambe na mbal na nga ya. Ko biso ne be mibal na ndako. Ko bal na nga kalata zoya. Comme on a la marine. La marine a bien 36 ans. Donc, justice, coûte mon colonne. Il y a police à l'iboko, nion, son tatouage. A police à bomba lingwele, pendant mon nene, voilà. Ouais, ça rappelle, c'est ça qui a bibo et tobo, qui a bomba, wawa. 38 ans, il gèle la bouche, on t'a tchara barrage, n'a pas, ouais. N'importe. La marine a encore ça déjà 49 ans. Ah, 49 ans. Ah, au morning, justice prospère, oui, exactement, je suis né en 1980. Ah oui, c'est ça. Bravo! Mais preuve à la pointe, preuve à la pointe de Makambo. Eh, Judith Imamoulouba, preuve à la pointe de Makambo. Preuve à l'appui, preuve à l'appui. Preuve à l'appui de Makambo. Preuve à l'appui de Makambo, hein? Preuve à l'appui de Makambo. Preuve à l'appui de Makambo. Hein, justice? Si vous avez un papier, vous avez un certificat de maternelle, vous avez un gardien à l'époque. Quand on a bandi école primaire, première primaire, deuxième primaire, troisième, quatrième, sixième, nous surtout yango nazana. Donc si ko a andem te tondi ma solo na nganyo César. Si ko bino go benga nga ya ba charme, mo kono la samno âge na ngape. O boy mitalio me fondima. Po eza ba papier kala botandenge katana. E ba papier kala. Botani na ngo. OK. Te sali bongo. Mangoli mambo. Losako. Stella la blonde Losako. Natiki bino bozala bien. Merci. Ciao ciao. Je vous aime mes amis. Yaba kanda vert. Et comme mato ba charma fingi biso, ba charma zo laksanini. J'ai parlé que du vérité. Na lobi vérité. Totika na ko benga ba yaya. Oh ya Chantal Ibola. Oh ya ba charme. Oh, ya Judith Imamoulouba. Oh, ya Chimène. Tolingi bakamba ya te. Oh, ce qui y a nani te. Boende makam. D'accord? Na kize mutu te na kize mingi. Ta kutu na kize kutu mutu kutu akoyi kutu ko sikela kutu justice prospère. Pour justice prospère benga rapenda mère. Benga sœur. Sœur Bachar Mezelana. Bon, c'est au katine na buka na osekanga moko nga bien munene. Munene penza. Seka na oya ya mangoli oza la droit pe oza libre ko seka. Seka abiso to yeka mamba oseka. Bokeba na ba police ba tatouage, bokeba na bango ba mikolo. Ba mikolo. Bah, natiki bino bozala bien. Bye bye mes amis.